Petit Fally komoni na ndenge afuti apusa pembe na aigle ndeni ana vilain na bisika na chute. Petit Fally komoni baza na vilain, ana forme moko lokola moto auti na mai, ozo comprendre? Mais aigle atalaka apparence ya moto te, atalaka oyo eza kati ya moto, abimisa yango. Mibenga Fally, benga aigle mpo na bongo. Atala petit Fally, toyebi ye kala, apeti na nga te, toyebi ye kala. Mais mutu moko akendaka voir même ti pas le roi de la forêt, Werrason. Wera vie. Wana zoyeba. Ozoyeba. Est-ce que je peux Tina palin mpe. Talo na lamusa. Werrason amonaka eloko na kati ya petit Fally. Boulé, pour ne pas citer le nom des autres là. Moi je sais. Nga na fanda artiste mission mo na parler na ye, petit Fally na porte. Ata misa akosi mongongo, ye nani akosi voix, petit Fally baluka kei. Na kozala na mboka na a sous-estimer mokili. Ekelamu ya Nzambe aigle atali petit, abi petit oyo na biloko nazobeta oyo, alokende na Équateur, alokende na Équateur na misiki nanga mpe senga misiki senga mpe mboka bokoko, ocomprendre? Vraiment folklore evandaka. Atali petit oyo, foto osala eloko oyo, azwi eloko ezala kati ya petit wana, abimisi yango. Petit wana akoma leader mpe pour ton information aleki baleader ebele oyo nakosite bakomona bango. Ndeti nani? Bokopa petit Fally na vie nanga Manda Chante. Ah, petit Fally otie na Manda Chante? Petit Fally na vie nanga Karma pa bituje. Wana bambiaka. Ozoyeba, ozo reconnaître que Fally aza mpe na bapire petit na ye mpo baza mpe baartiste musicien. Nzela toke malembe. Lelo oyo nayi nalobela likambo ya petit Fally, ndenge asali mwa eloko na ye ya mai. Soki ozwi Robino Mundibu, abanda kosenga featuring na Fally lelo te. Oyo biso nyonso tu toyebi, abanda yango banda kala. Mais Fally, bango bapeti na ye oyo baza bawarrior te, mais baza baartiste musicien oyo bacollègue comme ye, bakomi komona beaucoup plus azotraite bango mpenza na tendance moko na petit Fally. Oh. Zela na biso lelo nazoloba pourquoi nalobi bongo. Azotraite bango bongo parce que azomona de préférence asala featuring na Fally, na petit Fally, afavoriser petit Fally que Robino Mundibu. Comprendre yo Martins, na comprendre ce que moshite comprendre yo Martins. Nyala tuna sikoyo boye, tosobatala biso na bandako, bato bana moto ati mikili ya kota otala biso boye, balanga bayoko moto oloba ya ntina ke tosala bakomi ya bakomi na baconnerie. Martins, Fally mpe basala featuring na Gaz Mawete. Fally mpe basala featuring na vie na biso Bendoson wana, Bendoson kutu, c'est-à-dire Fally andima asala featuring. Fally Ipupa, omoni mpo mission ezalaki foto akoma Fally oyo makambo. Émission na ya yo. Oh, l'émission nyonso tu bosalaka mpo ezala bien, foto akoma Fally te. Non, eza te ke Martin, eza okosala te nyonso Fally. te nalobi ke Koma Fally nde toza awa na Afrique. Tozosala eza Abi na Afrique. Eza émission musicale oyo tozosalela, tozosolola bamusicien Po ezala presque bien, tout. bamusicien Po ezala bien te, Fally na mais Ferré. tozosolola bango nyonso. Fally na Ferré na Héritier. Nalobi ke tozosolola bango nyonso tout. Bamusicien bakoka ka Fally na Ferré, mais en tête oloba nini, kombo ezali nani? C'est combien de minutes à Fally? Donc on ne peut pas changer les noms. Tozolobela parce que bato oyo baza na bato oyo baza na actualité eza bango. Zela naloba bato baza na Esi parce que Fally. Héritier Ozosilika, abimisi. ozosilika po. Nazosilika te, nazo explique yo. Héritier Opesa nga alance nanu te. Opesa nga Fabregas pardon. mpe nanu alance te. Merci beaucoup. Nazongiseli yo. Petit Fally aza vrai vrai et pas aigle. Aza vrai vrai. Eza te mpo aza moto ya mboka na bango. Petit Fally komoni na ndenge afote apusa pembe na aigle ndeni ana vilain na bisika na chute. Petit Fally komoni baza na vilain, ana forme moko lokola moto auti na mai, ozo comprendre? Mais aigle atalaka apparence ya moto te, atalaka oyo eza kati ya moto, abimisa yango. Mibenga Fally, benga aigle mpo na bongo. Atala petit Fally, toyebi ye kala, apeti na nga te, toyebi ye kala. Mais mutu moko akendaka voir même ti pas le roi de la forêt, Werrason. Wera aza vie. Wana zoyeba. Ozoyeba.